Ozolinga comparer na bandeko na nga? Bino moko bomona ndenge Héritier Watanabe aza traumatisé na nkombo ya Ferre. Kindingo azotraumatiser Héritier na ndenge moko akosakana te bango na Ferre. C'est-à-dire que lelo Héritier akomi kozanga pongi, bacommunicateur na ye bazokoka lisusu te. Alors yango bakomi koya koluka kose défendre na biloko moko baza nango te. Ferre aza na plus ya 20 ans carrière, plus ya 20 ans carrière solo. Héritier aza soki na ba 8 ans boye. Ferre Gola banda carrière na ye ya solo ya 2006, lelo déjà comme déjà 2025, déjà presque 20 ans. Mais Héritier aza na baparcours oyo Ferre abeta te, parce que Ferre Gola aza le seul artiste congolais nano abeta concert na Russie. Kuna balobaka français te, balobaka anglais te, mais Ferre abeta kuna concert. Donc eza déjà premier élément oyo efaire tomber tous les artistes congolais baolinga base mesurer na Ferre. Fallait alingaka se mesurer na Ferre, mais akokaka te. Mpona nini? Ntango Ferre Gola akendaka beta baconcert na ye, ezalaka événement, ezalaka na baimage, eza na babase solide. Héritier, surtout bito ntango concert Héritier abeti na en dehors RDC ekoma 10 te depuis bandi carrière na solo na ye. Mais soki olingi otanga baconcert Ferre abeti ya dehors RDC, eza bacentaine na baconcert na année. Ferre Gola abandaki na 2006, abimisaka album na nani, début 2007 nde album ya Ferre ebimaki. Mbala moko na 2007 abeti deux concert na France. Ferre abeti déjà basale wana, abeti basale ebele na France. Ferre Gola abeti na Genève, eza le deuxième artiste africain abeta na Genève Arena, parce que Burna Boy eza premier artiste abeta kuna. Après Burna Boy na Afrique, eza Ferre Gola abeti concert na Genève Arena. Artiste africain mosusu akomi kuna te. Ezaka deux artistes africains, Ferre Gola na Burna Boy. Burna Boy eza artiste franco, aza artiste anglophone, Ferre Gola eza artiste francophone. Deux artistes wana nde babeti na Genève, ville le plus chère na monde. Pays le plus cher na monde eza Suisse. Kuna na Genève, cap na Genève eza ville province, eza na province ya Suisse. Kuna cher, kolia eza cher, transport eza cher. Kuna Ferre aki obeta concert, asalaki sold out. Héritier nano obeti salle te oyo ekomisi na Europe, ekomisi 5000 personnes. Ozolinga ose mesurer na Ferre? Heureusement Vincent Louise adémolir bino, mais bozokoka te. Bozolinga bose justifier, bajustifiera par hasard te. Boya na baélément probant, boya na baélément eza tangible. Mais Ferre Gola azotia bino très mal à l'aise, bozokoka lisusu te.